Aleluya, aleluya, bana na nzambe na pesi bino mbote, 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 lisusu mbote na batata mwasi, mbote na bamama leki, mbote na banoko, na bana, na bayaya, ngai, fondation, mama kiese, tosangana, nazongi lisusu na plateau. Nazongi lisusu na plateau, pona tosolola mwa muke. Balingami tolingi tosolola mwa muke na temi oyo ezali boya totonga ndaku na nzambe. Tobuka ndako ya nzambe. Talaka ndako ya nzambe ndenge etengami. Tala ndako ya nzambe ndenge ekwei. Tala ndako na nzambe ndenge ekei mopanzi. Me bandako na biso eza toujours ya kotelema. Bongo ndako ya mabonza. Ndako ya mabonza etengami ti. Bozomona teke ndako ya mabonza etengami. Ndako ya mabonza balingami etengami. Boya totonga ndako ya mabonza. Boya totonga ndako ya mabonza balingami. Lelo tozali na mukanda ya Nehemi 2, 17-18. Balingami soki bolingi bo comprendre histoire oyo, bozonga na Nehemi 1. Awa tolingi tolobela likamba bamire ya Jerusalem oyo ekweyaki. Balingami bamire ya Jerusalem ezali nini? Bamire ya Jerusalem ezali kondima na biso. Ezali lolenge na biso akozala. Ezali comportement na biso. Tamususu comportement na biso ezali kokweisa bamire pe ya Jerusalem. Bamire oyo ekoki kozala ya kotelema pona lolenge na biso ya kozala ezali kokweya. Awa tolingi to develope nanu mwa maloba ya kitoko. Tango tozotala Nehemi. Nehemi azalaki memi pa na groupe ya full. Azalaka memi pa na 72 azalaki te. Memi na 12 apotres azalaki te. Nehemi azalaki mutu moko simple balingami. Nehemi azalaki mutu moko oyo azalaki kosala na Nehemi 1 na ndako ya mokonzi songolo mpakala. Esika azalaki kozwa mbongo. Esika azwaka bomengo. Balingami me mukolo moko Nehemi tango ayokaki ke bamira Jerusalem ekwei. Eglise ekwei. Eglise ekiti. Bandimi bakiti. Bakwei na libulu. Esengelaki Nehemi atelema. Nehemi abeta nzamba abetaki ngonga na motema na ye. Alobi ngako nazali ntoma te. Natanga mate na lisanga ya bantoma. Alobi na mukonzi na ye. Esika ya azalaki kosala. Esika ya azalaki kozwa mbongo. Ke mokonzi tikila ngai nzela. Ngai esengeli nakende. Nakenda kobunde tumba. Nakenda koloba. Nakenda kotombola bamira ya Jerusalem. Bamira mboka na ngai ekwei. Bamira ya mokonzi ekwei. Esengelaki Nehemi a deplace balingami pona kende kosala musala ya nzambe tata. Balingami yo musala na yo ezali nini? Akendaki kobelela ba Israelite ke boya totonga ndako na nzambe. Balingami boya totonga ndako na nzambe. Boya totelemisa bamira oyo ekwei. Boya totelemisa bapilar. Balingami ndako anva batonga ngo baitilizaka bapilar. Soki tokoti na mukanda ya chronique. 1 chronique, 2 chronique balingami. Tokene kokuta histoire ya David na Saul. David atikalaki ko prepare. Balingami nazalaki na tango te ya kokota na banda kozwa ba chapitre wana po nalinga lisu kopesa ba chapitre bele te. Ekomaka bambruima balingami. Yango wana nakoma kopesa ka ba chapitre ya muke. Haleluya. Anva David akufa balingami atikaka ba instrument pona mwana na ye Saul. Tango totongaka ndako to utilizaka mabanga. Tango totonga ndako to utilizaka sima. Tango totonga ndako to utilizaka zelo. Bibende ba pilaro esimbaka ba mir. Balingami to utilizaka biloko wana nyonso. Yango wana David atikalaki ko utilize. Po ete ndako ya mabonza. Eza David mutalobaka atonga yango. Menzamba permetaki David atonga te. Alobaki kaka mwana wana yoko bota. Eza ye wana mutakotongelanga ndako. Mwana oya botaki na haleluya. Na mwasi ya musali na ye.
ye mwana liboso toyebika lekaka likolo ya malédiction esengelaki Salomo aya kozala mwana bénédiction mpona ya kotonga ndako ya mabonza. Balingami koyeba ye totombola ye tobanga ye tozotombola nzambe mokolo na mokolo tozobanga mpe nzambe wana esengeli toyeba ye. Haleluya, toyeba ye mpe toyamba ye na kati na mitema na biso butu na moi. Balingami tozala na Yesu totambola na ye azala mobateli na biso mpe mobikisi na biso na ntango nyonso. Makanisi na biso balingami etala ekuluzu ya nzambe me makanisi na biso etala misala na ye te. Toyeba kufa mpe lisekwa na ye akufaki mpo na yo na ngai akufaki mpo na nini mwana na nzambe. Lelo esengo na biso ekoma pasi. Lelo pasi na biso ekome sengo ya bato bazali koniokola biso me biso balingami tokangama na Yesu Masiya. Mukanda na age 1 soko tangi yango balingami kino na suka okenda komona déclaration ya nzambe a déclaré atindi biso atindaki prophète age aya koyebisa biso pona totonga ndako ya mabonza pona tobongisa ndako ya mabonza. Me baisraelite balingami bazongisaki réponse ke tango nano ekoki te. Yawe alobi haleluya bandako na bino moko ezali propre me ndako na ngai nzambe bozali kotika yango sali te. Kokauka ekokota na mabota na bino bokozala na eloko ya kolia te bokolona bokobuka mbuma te bokolia bokotonda te bokolata bakazaka malili ekosila bino te. Nyonso bino bokosala bokotonga bandako ya mabaya kokweya ekutami na mukanda ya age balingami. Haleluya, nzambo azali na bomoi aza nzambe. Bamire ya Jerusaleme ezalaki na tine kweya esengelaki mutu moko atelema balingami lokola Nehemi na Nehemi 1 na Nehemi 2 balingami esengelaki atelema akangisa baisraelite abeta lindanda abelela bango pona loba na bango boya bamire kwei boya eglize kwei. Lelo eglize tango ezali kokweya bato etali bango te pasteur etali bango te pasteur azali na bakukubina pasteur azali na basi ya eglize pasteur azali na bana mike pasteur azali na mama diacre pasteur azali soki na mama secrétaire ya eglize. Kuna eglize tango ezali kokweya basali na nzambe etali bango te. Balingami Nehemi azalaki memi pa prophète azalaki memi pa pasteur azalaki memi pa apôtre azalaki memi pa évangéliste me ayaki mbangu atikaki musala oyo ezalaki kopesa ye mbongo oyo ezalaki kopesa ye nyonso. Balingami ayaki mbangu pona koya kotonga ndako ya mabonza. Toyeba tina ya liloba ya nzambe balingami tika ke nzambe apambola biso nzambe oyo azali na bomoi oyo azali kopesa biso makasi mokolo na mokolo. Haleluya, Nehemi atelemisaki baisraelite alobaki na bango boya totelemisa bamire boya totombola bamire. Balingami okotombola bamire na nini? Ndako batongaka yango na mabondeli ndako batongaka yango ya kolala te ndako batonga yango ya kotelema. Nehemi atelemaki Nehemi abelelaki balingami abelelaki baisraelite baoyo bazalaki ya kokoka baoyo bazalaki ya kokoka pona musala ya nzambe bango wana abelelaki bayaki pona kotonga ndako ya mabonza. Pardon. Ndako ya mabonza balingami batongaki yango na maboko te batongaki yango na banzete te. Ndako ya mabonza eza ndako oyo bato bazali kolala te. Balingami tonga ndako ya mabonza na kati na motema nao. Lelo soko ke na gauche lobi ozongi na droite lobi likolo na soki ezongi na nzela lobi kuna ekoti na zamba. Balingami mutu oyo akendaka ya kotenga malokola kwe na ameli masanga suka nango libulu mutu eyambaka ye. Nde tango akomaka na kati ya libulu yango tango ezalaka bundana mpona telema bima na libulu ezalaka deja trop tard. Yo na kwiti balingami okwei na libulu soko okwei kuna na butu to okwei kuna na moi malamu kwei na moi po ete bato mawa bamona yo babimisa yo bongo siko kwei na libulu na butu. Nani akobimisa yo na libulu balingami? Nani akobimisa yo na libulu? Tobanga nzambe balingami tozomona na mukanda Apocalypse 3
tozomona seti église oyo elobama baseti église sambo oyo apôtre Jean alobela balingami eske tozososola te tozotala ba 24 vivant te na mokanda apocalypse baoyo batombolaki kiti na bokonzi na nzambe tozomona ba 4 vivant te baoyo batombolaki kiti na bunzambe balingami boya totombola kiti na nzambe na mukanda ya age bible lobi nkolo a déclaré pona nini bozali kobongisaka bandako na bino take ndako na ngai ya nzambe ezali salite réponse na biso ezalaki nini balingami na tango wana ezalaki bango melelo eza biso réponse na biso ezali nakendaka musala na lamukaka 5 heures tango nayaka nake na biro tango nalongwaka na biro fo nalambela bana tango nalambeli bana fo nakende kozwa mwana na crèche balingami toza na 24 heures na tango tozali kotika ndako ya mabonzi ezali kokufa nzala ndako ya mabonzi ezali kokweya ndako ya mabonzi ezali kokufa toza na 24 heures balingami toza na 24 heures toteya liloba me toteya kufa te toza na 24 heures totombola bamira Jerusalemi me tokweyisa yango te toza na 24 heures balingami tango na biso nyonso tozalaka wapi na kotumba me soki mukolo wana tozali na programme ya kotumba balingami biso nyonso tomibongisaka tozali na temps soki bakotumba na 15 heures balingami ba 13 heures boza wana bobandi deja kopelisa moto me mukolo ya église balingami kilti tango ezalaki 10 heures ozokokolamuka te ozokokolamusa bana te me kilti tango ekomi 14 heures balingami bandeko na ngai bana na nzambe kilti ekomi 14 heures me kolamuka na yo ezalaka 12 heures 12 heures wana tango lamuka osokipe na bana ere nini okosokipe na ndako ere nini bana bakolia ere nini yo moko kolia pono bongama okende église olamuki na 12 heures balingami otingili bana kelokisi kuna bazolia yo koti na douche banda 13 heures kotaki douche maquillage kobakisa lisusu poudre kobakisa lisusu tango kobima bana bamibebisi lisusu obandi kochange lisusu bilamba ya bana obana baza bana mabe obandi kopapola bana na bambata mpona nini okomi na stress na tango okokoma kuna na église oke kokoma deja na 15 heures balingami louange na adoration ese elekaki okomili kaka na matei nini yo sali tokeba na bondimi na biso balingami omoni kondima nalobaka mingi basombaka ngo na mbongo te eza na prix te omoni kondima balingami ezali na wenze te omoni kondima badefisaka yango te omoni kondima basimbisaka yango te yo oyo lingaka kosimbisa kondima na yo mukolo mosusu okoregrete okotika yango na nzela esika okotikala kokweyisa yango na tango kozonga balingami okomonaka yango lisusu te okokoma mitelangani simba kondima na yo simba kondima na yo telemisa bamire ya ndako na yo valere ya mutu oyo azali na nzambe valere ya mutu oyo azali kati na bunzambe ezali kondima ezali koyeba nzambe ezali kotosa mibeko ezali kosala na kati na église balingami ezali kotonga bamira etelema arahabe azwaki valere balingami arahabe na kati na libota ya Jésus arahabe na généalogie ya Jésus na mukanda ya Matthieu 1 arahabe na mukanda ya Josué balingami arahabe na verset 2 na chapitre 2 pardon na chapitre 6 arahabe abombaki bespion arahabe mwasi ya ndumba arahabe atelemisaki bamir ya Jerusalem wana Josué balingami atindi bespion bakenda kotala mboka ya Jericho arahabe
azwaki bespio wana amatisaki bango likolo ya ndako. Na tango mokonzi ya Jericho atindaki bato baya kotala na ndako ya Rahabe, Rahaba wangani alobi ke bato ango na monaki bango. Je pense si bakatisaki mai esi bakendaki na bango na ndako na nga na moni mutute na yambi na nga mutute. Mama Rahabe nzamba apesaki ye mayele na riske nyonso ya zalaki na yango, me nzamba itilizaki Rahabe abombaki bespion na kati ya ndako na ye. Nzamba za capable ya ko utilize yo mwasi ya ndumbo ozotala ngai otongeli ye ndako ya mabunza. Nzamba za capable, nzamba itilizaki David aza capable balingami ya koyebisa yo ke yonde mutokotombolilanga bamir oye kweya. Nzamba za capable ya kotinda yo na Josue 7 ndenge atindaki Josue akenda kobelela banda siturwe 7e tour ganga pona bamire ya Jericho ekweya. Nzamba za capable ya kobimisa yo na oyo yo kokakate pono koka yango. Nzamba za capable ya kosala yo oyo ya lingi. Nzamba za capable ya kopesa yo liloba na nzambe po bandi kote ya biso. Nzamba za capable ya kofungula yo mémoire ya comprendre makomi oyo yo comprendre kate. Alléluia. Kweisa Goliath abalingami. Nehemia kweisaki Goliath. Nehemia kweisaki Goliath na ba prière. Bamiro oyo etelemaki na Jerusalem eza mikakatano balingami. Bamiro etelemaki na Jerusalem eza Goliath. Bamiro etelemaki na Jerusalem eza Amana. Bamiro oyo etelemaki na Jerusalem ezali diable. Bamiro oyo etelemaki balingami eza ba problème oyo elandaka biso. Me ba problème wana pona tokoka kolonga ngo foko telema. Mwasi mokristo ngenga mwinda. Papa mokristo ngenga mwinda. Mwasi mokristo zala Mungu ana mwinda. Kobungise likia te. Na Matthieu 5:13. Bible elobi nini? Zala Mungu na mwinda. Abakisi ke Mungu soki esili na elengi na yango eske tina na yango nini? Mungu wana bakamataka yango babuaka yango na kubele balinga mitango siko babuaki deja Mungu wana ezali lisusu na valeur te. Yo oyo lingaka fumbwa na pondu olambi biloko na yo wana okokisi yango Mungu te. Imagine eske okokoli yango? Haleluya. Nzamba zali na bomoi. Elaka nzamba pesa yo ezali pono telemisa bamire balingami. Nzamba pesa ki elaka na Naomi pona telemisa mire. Nzambe soki aponaki Nehemi eloko nini kozanga nzambe wana pona yo atelemisa yo bisika yo zonguluma. Atelemisa yo bisika yo zokoka kokota te. Balingami nzamba za capable na ba oyo bazali koluka yo. Mutu nyonso azali na histoire na ye balingami. Ba histoire mususu ezalike ozwi nanu fimbu ya mukili oyo po ete nzamba sala nini atombola yo. Oleki na humiliation pona nini nzamba sala nini atombola yo po ete na kati na nzela na nzambe gratis ezate. Molimo na nzambe eza na gratis te. Balinga mililoba na nzambe bazwa kango gratis te, fo sacrifice. Omoni sacrifice yo mwana na nzambe. Mwana na nzambe sengelaki abomba mana libumu ya kaka na libumu ya mutu pona abotama. Abotami persécuté balingami Eroda telemi pona mwana na nzambe. Ozo mona teke ko banda yo na ngato ndimila Yesu yango pe mukolo biso to banda bitumba bongo tozo lemba pona nini to telema to tombola bamire ya Jerusalem ko lemba nanu te mama. Mutu ya mabondeli azali fondation na libota na ye. Mutu ya mabondeli azali fondation na ndako na ye. Mutu ya mabondeli azali fondation bisika nyonso. Mutu ya mabondeli azali mutu ya lokumo balingami. Mutu ya mabondeli eza mutu simba munduki. Mutu ya mabondeli eza mutu oyo akoka na bitumba. Mutu na mabondeli eza mutu oyo akangisaka aza mutu abwaka kate. Mutu ya mabondeli eza yende mutu simba bendele ya lola. Mutu na mabondeli
bokozi eza yende mutabomba bokozi ya likolo ndenge balobi na Matthieu 6:19 ke bomba bokozi na yo na likolo balingami bokozi ya se ya moi oyo bampese baliaka yango pona bampese sikoyo balia yango te esengeli balingami obomba bobisengo na yo na lola bomba bisengo na yo na lola po ete mokolo moko obika balingami tozala lokola ba AGT bao badeklaraki ke tango nano ekoki te mpona totonga ndako ya mabonza balingami nalobaki likambo ya roi David tango akangisaki bibende tango akangisaki babriki na basima apresentaki yango epai ya Salomo ezali na mokanda ya chronique balingami je pense na mokanda de chronique yango misala oyo atikilaki mwana na ye eske yo nanga lelo misala nini tozolakisa bana na biso misala nini tozolakisa bana na biso balingami lelo tomonaka mama soki aza moyibi na papa bana pe bakolanda lokolo wana ya koyiba eske yo nanga misala nini tozolakisa bana mama soki azalaka songi bana pe bakozala songi mpo bayebi mama na bango aza songi balingami mutu oyo abotaka bana azalaka na bareponse ya mabe bana pe balandaka bisaleli na ye haleluya tambola na mupanga ndenge Nehemi atambolaki na mupanga Nehemi atambolaki na mupanga na Nzambe Nehemi azalaki destiné Nehemi atelemaki na ndako ya mokonzi Nehemi atikaki bomengo Nehemi atikaki nyonso balingami oyo ekokaki kopesa ye mbongo oyo ekokaki kobongisela ye ndako ndenge biso tolobaka na bongisa ndako na ngai mutu nyonso akokota na ndako na nga akuta ndako na ngai ezali kitoko me Nehemi amibongisaki spirituellement amipetolaki spirituellement asengaki epai ya mokonzi na ye balingami alobi ke nazokende kobunda etumba ngo ezalaki nini ya liloba ya Nzambe eske yo bundaka na nani soko yoki kaka batongi yo wana okei mbango okufa pambe eske yo melaka te olobi vema ke ndenge batongi ngai tika na fuka mana bondela Nzambe osenga mawana Nzambe ezala likolo ya bomoi na bango kema wana Nzambe ezala likola batongi balingami osalaka ngo me yo soko yo ika batongi yo otuni kutu te yo wana okei obandi nano komibimisila maloba poala Bible ezali koloba na mukanda proverbe to balula nano balangi na biso atambala sambo to se contrôler nano mva to koloba likambo makolo oyo ekendaka mbango pie tekende okufaka balingami ebele batelema na bandako na bango kenake koboma mutu ye akomi kuna babomi ye zala Nehemi otombola bamire ya Jerusalem zala soda makasi balingami oyo elobama na mukanda ya Efesie 6:14 lata mukaba eske yo koki kolata mukaba te lata mukaba ya bitumba balingami lata mukaba ya bitumba obunde etumba tozali na yango ndenge Efesie alobi ezali bitumba ya molimo tozobunda na milimo ya likolo ndenge Nehemi abundaki na milimo ya likolo milimo abundaki nango ezalaki ya mokili oyo te balingami soko ozali na possibilité ya kogene na kopriye bondela Nzambe kanga porte ya ndako na yo ndenge Matthieu azali koloba Matthieu 6 na verset 6 alobi na tango yo lingi kobondela kota na ndako kanga ekuke na yo balingami kotonga ndako ezotalisa biso libondeli kotonga ndako batongaka ndako na kobuka te balingami ndenge proverbe 14 elobi me batongaka ndako pone telema Nehemi awa tongaki ndako balingami atongaki ndako pe ye moko te abelelaki baninga balobi ke nzete koni moko jamais tokisaka nzungu likala moko etokisaka pe nzungu te balingami kamata makala bakisa bondela na baninga na tango yo zalaka yo moko adore Nzambe ozana likambo moko ekomplike yo benga baninga bondela Nzambe tambula na mupanga Nehemi atambolaki na mupanga Nehemi atelemisaki bamire ya Jerusalemi balingami na losambo Nehemi alataki mukaba ya sécurité na luketu na ye balingami atelemaki alobike na keiko bunde tumba fona kende ko bunde tumba na diable ko bunda ke tumba na kuswana te balingami soko zali ko bunde tumba na kuswana bako ganye yo okolonga ver
Alléluia. Bamire telemaki na losambo balingami. Esengo ezongaki na Jerusalem. Mwana na Nzambe ezongisa esengo na motema na yo ti. Zongisa esengo na motema. Mama yo zolela zongisa esengo na motema. Mama yo bana bakufi zongisa esengo na motema. Luka otombola bamire ya Jericho. Batela bana wano tikane na bango na maboko. Pense na yo ezala na oyo akei te. Pona oyo akei, akei pona libela kozonga lisusu te. Nzambe akopambola bana wana yo tikali na bango to mwana oyo kobota mukolo moko. Balingami bana na Nzambe. Esengo ezongaki na Jerusalem. Kimi ezongaki na Jerusalem. Na nzela ya musali moko. Oya yebanaka kutu tatelemaki. Balingami tango libota na Israel. Ewutaki na Egypte balingami. Na Nehemi 9 balingami. Soko tangi chapitre oyo nyonso. Okenda komona balingami. Basali bazalaki na kati na lisanga. Ya bezarielite. Bafukamaki. Bapesaki lindanda. Balobaki keto fukama. Tosenga bolimbisa epai ya Nzambe azali na likolo akoka kolimbisa biso. Balobi ke bana bampunda basoso bambua bango nyonso bafukamaki ndenge bato ya Ninive bafukamaki na Jonas 4. Ninive fukamaki balingami, bangungi bafukamaki, banzinzi bafukamaki, bambua bafukamaki, mukonzi ya mboka alataki saki na Ninive balingami. Haleluya. Na Jonas 4 na dernier chapitre ya Jonas sebalingami biloko nyonso ezalaki na bomoi elataki mukaba pona louange pona adoration esengelaki bakota basala likambo bango bayebi te esengelaki bakota basadapte me mwana na Nzambe yo mikolo nyonso ozalaka na eglize obinaka te na kati eglize me soki ozongi na ndako na yo wera soni azali nani soki babengaka bango bafali bazali soki banani lisu na yokaka bazali frère Patrice azali Matu Samuel azali donc madesu na ntsaki madesu na fumbwa wangile soki na nini osangisaka na yo kaka pona nini vision na motema na yo ezali te reconnaissance ezali très important esengeli to reconnaître Nzambo asala likolo na se pona nini tozali kosangisaka pondu na madesu balingami to bongola mitema tomilengela tomilengela ba mama tomilengela baba mokolo Yesu akozonga akokuta kondima Yesu tomilengela baba tomilengela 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 ba mama tomilengela batata tomilengela ona Jean 14 o Yesu alobi ngana kokende epe na kozonga ngai nakei kobongisa bisika pona bino bomata Yesu tana kozonga nakoya kokamata bino akokamata banani tango akozonga Yesu tomilengela tomilengela Yesu tomilengela tomilengela ba mama tomilengela baba tomilengela tomilengela. Eske mukolo Yesu akozonga akokuta kondima balingami liki 18 tango akozonga akokuta kondima Yesu wana tango akozonga akokuta kondima esengo ya Jerusalem balingami ezongaki esengo ya Jerusalem ezongaki bamira na Jerusalem telemaki batu nyonso bakufaki bazongaki na bomoi adoration ezongaki na bomoi réclamation ezongaki na bomoi nyonso oyo ezalaki na pema balingami ezongaki na bomoi nyonso oyo ekufaki ezongaki na bomoi yo pe telema ozongisa oyo ekufa telema ozwa oyo ekufa na maboko na yo pona ezonga na bomoi balingami ba oyo balalaki balamuka mama yo lala kapongi tata yo lala kapongi mikolo nyonso tango baninga bazali ko adore yo fatigué lamuka yo lalipongi na masumu Nzambe atindi oje na lamuki na pongi yango pona kokima masumu na lalipongi na butu Nzambe atindi oje
nalamuki na pongi yango pona tika masumu. Oh, pongi nalali na masumu, Nzambe atindi oje. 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 Nzambe azotindila yo ange Gabriel olamuka. Bando lalo lamuka kati. Era priere soki ekoki napusa nano réveil. Nani lisusu atindi message oyo. Fo ezaleza kaka mamaki wana mutatindaka bachapitre na 5 heures. Mamaki lisusu. Lamuka. Tomilengela. Lamuka na pongi. Yo mutolala lamuka. Yo mutolala Yesu azali kobenga yo lamuka. Lamuka Yesu azali kobenga yo. Temple ya mabonze kufi lamuka. Temple ya mabonze yo mutozolala ndo bomi yango. Yo oyo Nzambe apesa ministère obomi temple ya mabonza. Yo oyo Nzambe apesa ministère ozosala ba aventure. Yo oyo Nzambe apesa ministère ozokweyisa lisusu bamire ya Jerusalem. Ozozongisa mwana na Nzambe na ekuluzu. Lamuka. Yesu azozonga. Lamuka. Lamuka na nzela na église, lamuka na nzela musala, lamuka na bana tike, lamuka na babola, lamuka na baveve, lamuka na bendikape. Tale ndikape wana koka kotelema te. Tale ndikape wana lati pantalon pasuka. Tala mwana wana etika lati pantalon pasuka. Tala vevi wana azangi ata mai ya komela. Tala bano bakome bakuluna, tala bano bakome bamiyibi. Koseka te mama. Tombola ekolozo ya Nzambe. Tika ke Nzambe alola. Apambola biso. Fondation Makies. Boya tosangana. Fondation Makies. Boya tosangana. Fondation Makies. Boya tosangana. Nalisanga ya bana Nzambe. Lifunda Makies. Eponi mutute, bakoko, baveve, banetike, bendikape. Oh baba, nalisanga ya bana Nzambe. Ngandeko na bino, nga mwana na bino, nga tata mwasi na bino. Je vous love, je vous aime. Natiki bino, video oyo kokota na bandako na bino. Na pamboli bino pe na sopeli bino mapamboli. Eloko tokoki kosala prière. Tolukelungi ya Nzambe. Totombola ba mire oye kweya. Tombola mire ya libota na yo. Kolala te lamuka à suivre. Bye.